congofrance.com. Masolo kitoko. Congofrance.com. Ok, merci très cher téléspectateur Nabi. Vraiment, vraiment, Boza ebele ya kolanda émission na biso na www.congofrance.com. Merci beaucoup à mon boss monsieur Josué Didi Dipumba, pourquoi pas à notre manager monsieur Junior Boukson Boukassa Ampero. Merci beaucoup à mon vieux Alain Tchamouna le guide Bandera Babi Motema bato ya mère Mila. Merci beaucoup à Yawili Moucheni Singapakebo Katana raté pourquoi pas Apocalypse Bella le millionnaire. Merci beaucoup à Jean-Marc Kabunda 520 giga pourquoi pas à Papi Messi depuis Lukampa Motomoko. Vrai bien. Merci aussi à Mandela Mukonda Babi chez toi dollar Yana Kwanza Yana. Merci encore à Malolo Loris et la Congolia pourquoi pas à maman Emilie Nzemba Motema ya tous pepele ya Mbetolo bientôt tozane déjà na kati ya Bakinawa. Merci encore à Diesel à London Babi Bakolia la grosse moulée de GC Komaki voilà grosse moulée de la presse congolaise toza wapi lelo arrivé ya Igwe le roi de la forêt déjà eh, touté déjà na aéroport sikoyo tokoti déjà na kati ya la Zamba Playa eh, merci encore à Mona artiste métinois toza déjà na café room bato balobi oyo café room alongwe eh, grosse moulée tokiti awa na arrivé ya Werrason Igwe en direct des États-Unis na Kinshasa awa tokuti café room na lieu de siège ya répétition mbala moko na répétition mais tomoni awa batuta bankoyi awa ebetami awa muna nayebi te faki basignale nga mpe nabeta tout nkoi mais quant à moi je dis bonsoir artiste. Oui, bonsoir grosse moulire mwasi kitoko ya mboko. Merci beaucoup artiste et moi emo na yo na bato nyonso vraiment bazolanda biso monde entier. Hein, bato tout oyo balingaka café room volant hydraulique na maison mère na le roi de la forêt boyebaka toza sikoyo mpo nayebi ke igwe aokita lelo donc la zamba mpenza eza déjà chaud chaud bafan tout donc biso toza tozo travailler donc on est toujours là. Okay, merci beaucoup Café Room ntango oyoki Igwe le roi de la forêt lelo arrivé na ye eh, franchement des États-Unis esali yo ndenge nini tant que artiste et musicien na ye. Oui, esali nga bien mpo vie États-Unis kutu wana donc palais vie akendaka ke ezongi donc wana eza nango nzela na ye en plus vie akendaka voyager ne monde entier donc nayebi ke vie nde akendaki esenga fo azonga azongi kaka mpo totravaille mpo normalement disque fo ebima disque ezobima le 24 donc esengi nango mpo eza kita lelo mpo le 24 disque ezobima mpoma. Okay, merci beaucoup les 24 c'est-à-dire samedi oyo déjà album na biso ya 7 jours de la semaine ezobima mais eh, na voyage ya Igwe le roi de la forêt na quelques artistes ya Wenge Musica Maison Mère nde bakendaki ba séjour na États-Unis mais na nsima mokongo na bango ba départ ya ba artistes et musiciens ba collègues na yo esali yo ndenge ni tant que artiste ya Wenge Musica Maison Mère. Bon nde tozalaka na orchestre boye moto ya moto azalaka na pensée na ye moto na moto mpe azalaka na oyo ye aoraisonne mpo yo nde oza na oyo ozoraisonne na motema no ngai nayebi te oyo ngai mpe na oraisonne yo oyebi te tozalaka na bamasta tozotravaille ensemble mais moto ya moto ye mosu azalaka na oyo aoraisonne bon moto ya moto oyo araisonne na nde na ye nayebi te mais nga nga nde naza boye nga nao travaille nanu yango omoni nga naza na nga donc y a pas de problème, moi je suis en train de travailler. Voilà, ok, merci beaucoup artiste et merci encore à mon vieux Alain Chamouna le guide Bandera Babi Motema ya mère Mila ya Willy Mouchenie Singa Pakebo tosalaka nde tolobaki artiste musicien na biso Café Room mais mo nungu nungu pe tambolaka il paraît olongwaki pe sikoyo naza surpris na ye nakuti yo na lieu de siège na arrivée ya Werrason okoloba nano na monde entier oyo bakotala émission na biso na Congo France nini mpo bayebaki ke Café Room mpe akendaki ye. Eh, sikoyo lelo naye kosurprendre yo naye kokuta yo na lieu de siège ya Wenge Musica Maison Mère lelo mpe arrivé ya Igwe le roi de la forêt okoloba nini par rapport à ça? Bon bafan bon nayebi te mosusu baoyo baa mpena branché te mpo rep na biso elekaka chaque mercredi na jeudi na RTGA donc bato tu oyo bamonaka bamonaka nga nde na repetaka nasalaka mpe baémission nasalaka mpe zambazamba donc nasalaka na baémission donc tozali Hugo Sente kutu mokonzi ya nzenze aza wana ayebi ya limousine aza wana biso travaillaka na biso miel mpe ayaki tobose na biso donc tozali y a pas de problème. Ya, ya, ya. Merci beaucoup, merci beaucoup artiste. Eh, sepelisa biso no ata moke. Ah, na opesa bango bilo eleka leka leka, yoyebi kaka. Ingelelelele maye, ingelelelele maye, maye, ingelelelele maye, inchala nange. Yawe ransone inchala la nange. Moto etikanga na pasi ya bolingo. Pusana yo yeba ndenge nga nakoma. Yango nakolela na ya nsone ayokanga ata mawa te. Souffrance ya bolingo ezwaka na motema. Souffrance ya bashoka bolingo ezwaka na motema. Souffrance ya bolingo na motema nakobelela anga. Pesanga te tendresse ya bolingo nayoka bien. Voilà, ok, merci beaucoup. Allez-y comprendre vraiment, toza toujours na lieu de siège. Ya Wenge Musica Maison Mère, artiste grosse mouline, kotaka awa. Quant à moi, je dis bonsoir artiste. Bonsoir grosse mouline. Ok, merci beaucoup d'abord na batu nyonso. Moi emo na yo na batu nyonso oyo baolanda biso monde entier. Ouais, merci beaucoup na yo pe na site oyo pe na bato balanda biso monde entier. Biso tozawa répétition se bandaki. Tozelaka big boss aya po toyamba ye quoi voilà. Voilà, ok, merci beaucoup artiste na biso limousine. Tomonaki quand même na ndenge babete grosse mouline na muta ba polémique tema. Tomonaki ba image na yo pembeni ya honorable ya Lobeso, toyebaki ke yo quitté Wenge Musica Maison Mère. Mais lelo naza surpris encore na kuti oyo na la Samba Playa. Okoloba nini na bato nyonso baolanda biso monde entier? Non, ouais, vie eza mystique, vie eza na ba réalité nango. Mutu nyonso tu po suki ya pembe bima ya eza kaka na masolo okolandela. Eza kaka juste voilà na na Wenge. Mpona ba ba collègue na nga ezalaki ntango namekaki kopema na palais sa Wenge nabetela bango tour na cadre natala bango voilà yango wana c'est ça mais na na maison mais naza kaka na kati ya maison mais sikoyo ntango omoni ba collègue na yo bobanda obetala bango ensemble bakite na minute oyo baza epe héritier Watanabe Gogano okoloba nini par rapport à ça? Ah wana oyo bakei bakei oyo mpe totikali toya na biso moto na moto na ta na ye na makambo na ye mingimingi makambo na bango fo tuna yango mpe kaka bango mobo bango bamiyebi bien quoi voilà quoi. Voilà, ok, merci beaucoup Limousine. Allez-y comprendre vraiment. Toza en pleine répétition, babi arrivé à Igwe le roi de la forêt, ça lelo. Malama encore en pleine répétition de outil déjà aéroport. Eh, balobi Igwe le roi de la forêt en direct des États-Unis na kati ya Kinawa. J'espère bomoni la Samba Pla eza roinda. Eh, mon artiste ebenda kaka. Babi grosse mouline osaka musala. Restez toujours scotché branché sur Congo France. Bokozala jamais déçu. À suivre Mouna. Voilà, ok, la grosse moulure de la presse congolaise nous continue toujours na kosala ba interview na tout ça toujours makasa la Samba Pla ya lelo arrivé ya Igwe le roi de la forêt. Igo c'était bonsoir d'abord. Ouais, bonsoir grosse moulure. Merci beaucoup Igo Sente. Igo Sente tomoni voyage ya États-Unis dans deux parts ya président Igwe le roi de la forêt. Mais tomoni na sima mukongone ba départ et za trop et belé. C'était dit à quoi Igo Sente? Avant la bandana nous pour ça déjà l'élo déjà arrivé à Big Boss le roi de la forêt donc nous avons souhaité déjà un bon retour au pays. Big Boss bon retour na chef d'état-major Papi Kakol Lokolo. Bon retour na ndeko nanga Nico Edem Sankara de Kuta ADT ya Kimpui. Donc mama départ na Wenge yebi balongwa basilisa kolongwa te. Départ a na Wenge balobela yango lisusu te. Donc Wenge za université, Wenge za océan. Les équipes nationales ceux qui jouaient mikolo wana bale kiti esenga kitana no akeno club soki bale ezongi akoya na ye. Donc c'est ça biso toza wana donc mbuma babi 7 jours de la semaine et si yeye donc actualité makasi yango wana. Donc oyo alongwe oyo oyebiseki mwa bale ekitaki moke esenga ko remonter na club akoya na ye bazonga oyo eza parler c'est ça. Voilà, ok, merci beaucoup Igo Sente. Tant yo oyo, tant que artiste et musicien ya Wenge Musica Maison Mère, tant oyo ki Igwe le roi de la forêt arrivé na ye eza lelo mbala moko en pleine répétition. Et salut ndenge nini? Nde tolobaka kaka ti. Na kala tondo yemba papa ye, nzala esili papa ye. Donc c'est ça. Donc tant que papa azalaki ti, ye Ezalaki. Te nzala ezalaki te. Oh, biso papa ye nzala esili. Tondo koyemba ti na kala. Boliaka na bino mais papa boyembaka nzala esili po nini? Programme tom soit damas etikala kaka ti na tongo, loso na midi, badi na pokwa. Mais ce papa za na kini, ce ti na tongo mo pesa musuno ba 10 heures mo boye, papa biscuit, biscuit. Eh mon papa bombo bombo ce que ba biloko na to ezongi. Donc papa ye donc toza ya kosepela, yo mo monika lupango déjà plein na bato ya tembe. Donc baye batala bina soki akoya ya solo. Eh, donc oyo eza koya lokolo ya lokola koya ya mwana nzambe ti. Ok, merci beaucoup hein, Igo. C'était ce qu'on a moni na ye vraiment en pleine répétition. Ne okuta bino trop mingi na Pentagone. Eza style oh président imora lobaki bola tato eza ndeni. Oyo eza tenue de guerre. Na minute oyo ba unité d'élite na Paris bayebi makambo Dimitri Balodor, Lisette Lukeba, donc tenue de guerre yango oyo na kala tobenga yango Pentagone. Et puis moto ayaka na idéologie wana ezaka ye moko Big Boss le roi de la forêt ntango bazalaka ensemble. Yango ataliki ete album na yo eza album moko eza eza mondial, nga nabenga yango mondial mpo eza na ba divergence ya musique ebele na kati. Donc c'est ça, yango nomoni toyino na tenue de guerre. Somo da moto alati boye, donc c'est qu'a signé bitumba. Donc soki olukaka bitumba, prépare toi parce que 7 jours de la semaine, ba munitions eza makasi. Voilà, ok. Merci beaucoup, artiste. Merci encore à Yaweli Mouché, Nicole Damboka. Pourquoi pas à mon vieux Alain Tchamouna, le guide Bandera. Motema ya mère Mila. Pourquoi pas Gisèle Moulanga, de longues jambes depuis Angola. Merci encore à Alain Tchamouna, le guide Bandera. On est ensemble. Mais ce artiste, artiste, na biso pe tadi de Montikile, to moni est-ce que tadi de Montikile à Longwe to yé pas na kati toujours ya Wenge Musique à maison mais. Mais jusque là venda tadi de Montikile na to benganité depuis départ et avis parce que nga pe na to perdre ba téléphone, naza na contact na été to solité jusque là. Mais biso to za wana. Te ndenge oyebi ndenge botambwisaka masolo ngo na makambo yango. Nde pe to répéter ba séance. Tade de Montikile aza na maison mère to Tade de Montikile aza te. Formation te pona Tade de Montikile po non na solo na été. Non pe na moni na TV te. Na répétition pe 3 semaines tout a été. Donc na confirmer ce qui to bengani ou bien yemoko aleki na TV quoi. Jusque là, je n'ai aucune information sur Tade quoi. Voilà, ok. Merci beaucoup artiste. Siko ba collègue na bio neti Erkeli na Oliviera balobi bakimi Wenge Musique pona nzala. Rolo ba nini par rapport à ça? Te bango Oza na kati ya maison mère. Bango ba yeba. Ndako na bino roki mo pona nzala. Et puis na kini bandako nzala pe ilala na ngusu te. Ce damaze ya tomata musu poto poto mo boye ba semula ba lufu koma nango. Ba loso wana pambo beta ngo bulai. Bolie faut garder honneur pe makambu ya ndako. C'est ça. Faut kozala na ndako. Ah, bon na biso to lobela ndeni. Yo yebi go senta mvie ndako ba voisin akosani. Yebi. Merci beaucoup Igo Sente toyebi déjà samedi oyo le 24 eh. Album la biso 7 jours de la semaine et tout soko fongola non to zono 7 jours de la semaine. Yeyo. 7 jours de la semaine déjà yango esi ekomi samedi déjà tozwa yango. Nayebi ke bana Paris bazosela bana Angola, Fire Basket, Basket. Guy Basket, Pati Moulele, namoni mère nanga Claudine Kino, Malo, Loris la congolaise, code ekomi na sepeli, na soleil de na lendele par rapport à idéologie. Balobi talaka Emmanuel Macron aliaki na palais na yo, Loris la congolaise, moto. Ma maman chérie que j'aime beaucoup, Malolo Loris la congolaise, maman sociale. Lendo, Nelly Mosei, Jolie Mosei pe. Jolie Mosei, namoni Diezola London City, Maître Bido Samba, Obed Ngonge Gatuzo, Ishila Kote, Charmante Poutou, Fabrice Rama Ramazan et Jijo Fry. Bazé Belefe na biso Grefi Futila Liyebo. Voilà. Singa Fumbwa, ye Jama Katana. Merci beaucoup. Voilà la grosse moulure de la presse congolaise. Là, on continuera à Moussala Langa Balobi. Balobi, voilà grosse moulure. Restez toujours scotché, branché sur Congo France. Pour ça, la jamais déçu. Voilà, bah, moni grosse moulure, la kata la Zamba Playa. Babi Moussala, les Osalama, arrivé à Igwe, le roi de la forêt. Nanya Lobi, oh, Igwe, Alobaki, Royate. Oh, Igwe, le roi de la forêt, Kimi. Oh, Igwe, le roi de la forêt, Bazoka, Nele, Lelo. Lelo nde makambo, babi le venda nde makambo. Voilà Igwe, le roi de la forêt, le roi Kitty. En pleine malamoro répétition dans cadre de la samba. Mon artiste, c'est tout ça la ra musala ensemble, non? Tout ça la ra nde tolobaki. Et ça la vraiment, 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 très bien. Tout ça la ra nde tolobaki. Voilà grosse mouline, azo continuer pour moi arriver. Y a miel de sang, balobaki au miel de sang longwe. Au miel de sang, ça te voilà. Arrivé à Igwe, le roi de la forêt, la kata la samba playa. Eh, babi ba la grande zanga, ya mishmima. On est ensemble, y a pas de souci, voilà. Allez-y comprendre miel de sang, zo solo la tout autour là ba journaliste, hein. Ya minene ya mboko yo. Voilà tant on retient ça. Respect là ba ya na nga ya presse pour qu'on souligne la poli. Quant à moi, je dis bonsoir miel de sang. Ouais, bonsoir, bonsoir. Okay, merci beaucoup miel de sang na ebike awa na la samba playa tonzawa. Babi miel de sang, mona yoki na matoyi na nga miel de sang. Batela Wenge Musica Maison Mère. Okoloba nini par rapport à ça? Mpo mona yoki yango. Monique, soki population bazosala prière mpo na yo, oyo efongwami na se, efongwami likolo. Donc bon, bazoloba ngo erna azoya, je sais pas pourquoi, mais bon, aujourd'hui on attend le roi de la forêt, il arrive. Donc nga sikoyo nazoyamba ye, nga mo nazoyamba le roi de la forêt. Il y a 4 ans passé, le roi de la forêt ayamba ngai, nakenda 7 mois, naye kozonga, le roi de la forêt ayambi ngai. Aujourd'hui nga nazoyamba le roi de la forêt. Eza kaka, pour moi je vois que eza eza symbole moko ya descendance. Donc parce que par là na reconnaîtraka mbala moko ba King Kester, na reconnaître bapapa Tabu Ley, na reconnaître Papa Wemba, na reconnaître bavieux na nga, bamonument vivant neti baReddy Amisi, na reconnaître bagrand ba artiste ya mboka oyo neti bavieux ba Defao, bagrand de baba, pourquoi pas, tu vois. Donc coup de chapeau mpona bato bapesaka nga conseil. Merci beaucoup. Voilà, ok. Merci beaucoup, Miel Descend. On est ensemble. Il n'y a pas de souci. Merci encore. Il y a Willy Moucheni, Singapakebo. Pourquoi pas à Alain Chamouna, le guide Bandera. Voilà, tout ça, toujours dans la Samba Playa. Hein, bah, le Igwe, le roi de la forêt. Arrivé, na lelo, si le long de Makambo. À suivre, Mouna. Voilà, ok. Grosse mouline, on continue toujours. Babi Lelo. Arrivé toujours, il y a eu le roi de la forêt, Sarah Solo. Quant à moi, j'ai dit bonsoir, Sarah. Bonsoir, bonsoir. Merci beaucoup. Moi, Emono, d'abord, on a battu sur Zolanda Biso monde entier. Moi, Sarah, 7 jours de la semaine. Et hier, ah, d'ailleurs, toi, bah, soda déjà, trop déjà, bah, quoi, ah, moi, été en charge. 7 jours de la semaine. Voilà. Hein? Générique spécial. Danger, besoin déjà, dans YouTube, déjà, bah, serait un peu. Ça va chauffer, ça va faire du mal, hein? Ça va brûler, ça va piquer trop, hein? Danger. Je vous aime trop. Ok, merci beaucoup, artiste. Tango omonaka yo moko mwana mwasi na kati ya groupe ya bana mibali, esalaka ndenge nini, artiste? Esalaka bien, esalaka bien makasi, esalaka kitoko. Naomona naza na bafrère na nga, naotravaille, tozosangisa mayele, tozopartage, esalaka kitoko makasi. Ok, merci beaucoup, artiste. Kokende ya Igwe le roi de la forêt na États-Unis na quelques artistes, na simane départ eleki trop na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Okoloba nini par rapport à ça? Bon, soki moko big boss aza eloko ya koloba te, mpo toyebi ke nyonso eza bien na ka na biso. Biso kitoko, talaka Sara Solo, dérangement, mwasi azodérange mokili. Donc effectif eza, no, eza normal. Wenge Maison Mère normal, boss ka ye monde azosala ngo kasi sama Sara Solo, 16 jours de la semaine, toaka normal. Voilà, ok. C'est la 16 jours de la semaine, na biso, déjà samedi. Sarah Solo, ba surprise nini obombeli biso na 4 ya 7 jours de la semaine? Générique it, yango nde makambo. Donc, bokoconsommer, bokoyoka. Sarah Solo, s'il te plaît, est-ce que oparticipaki na kati to bato mosusu babeti na bango, yo oganga na yo? Eza générique boss aforme ngai, asali ngai, forme ngai, apesi ngai, nabetango mobimba ngai moko. Générique spécial album 7 jours de la semaine, Sara Solo abeti guitare fort na makasi ya big boss aforme ngai, danger. Donc samedi, donc muna moto ayebela kaka teni oyo. Donc jour ya sortie officiel ya album ya 7 jours de la semaine, c'est que tolata, tolata bapola ba 7 jours de la semaine te? Boss, donc ngai oyo oyo tozala oyo 7 jours de la semaine, ngai molo nalati yango mpo boss alobi yango nde makambo. 7 jours de la semaine, diemba, tokodiembelaka na nsima ya ngiama charge. Ok, merci beaucoup, Salah Solo. Merci encore à Mouna, artiste et métier noir, Mamé Méline Zemba, Babi Motema, tous pepele ya Mbeto, loto kozelo déjà, nakati Kina po koya. On est ensemble tous ça, toujours nakati ya la Zamba Playa, na ba artiste, Wenge Musica Maison Mère, toujours ça la musala na biso ndenge zalara. On est ensemble, Mouna artiste, to continue à aller, tu comprends? Nani alobaki ke Wera royate, nani alobaki ke Maison Mère ekufi, c'est-à-dire balobi Igwe ye moko nde mosisa. Bref, ane toza na kati ya Wenge Musica Maison Mère, kaka nde baba Igwe nde mosisa. Babi toza vraiment na kati ya Wenge Musica Maison Mère, on est ensemble, y a pas souci. Babi mosala ezosalama kaka, à suivre, Muna. Président Werrason. Voilà balobi arrivé toujours ya Igwe le roi de la forêt. Eh bomoni la zambe eza ya koyinda ka nde tolobaki wera nde mosisa eh, la zambe eyindi awa muna artiste tosalaka nde tolobaki on est ensemble ya pas souci. J'espère bomoni la zamba oyo eza ya koyinda eh, wera nde mosisa. Voilà arrivé ya Igwe le roi de la forêt. Muna restez toujours scotché branché sur Congo France, bozala jamais déçu. Tozwa nanu eh, image ya arrivée ya Wera na kati ya la Zamba Playa et puis on va retourner tout juste après. C'est parti Muna. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.